Karine aza na zemi. Aza na zemi. Wana moto aconvaincre nga te. Je mettrai ma main au feu. Karine est enceinte. Aza na ba signe tout mwasi ya zemi azala nango. Na ye te Sarah to aza miso okufa. Karine aza na masque de grossesse makasi bongo. Karine aza seke Sarah to nayebi Karine te. Karine azala bongo te. So oza américain te bakotya yo étoile ya bongo te bakotya te. Po bavotela yango. Oui bavotela yango. Oh. Ezalaka bleu mpe étoile yango ezalaka rose te. Karine aza na zemi. Aza na zemi ekomi ya terme. Elakisi ke ntango atiaka na kati ya salle ya libala atiaka biloko na banda ba Karine soki aza na zemi eza mokie ya monene ndenge alakisi biso na salle te. Donc ndima na ozemi. Oh, nalobaka soki eza soki aza na zemi eza mokie mais zemi ya monene wana atie alati butu la preuve en est que j'ai raison na minute oyo naza na zemi ya ba 7 mois mais soki tocompte sikoyo banda bala ye na minute oyo baza boti deja oyebi. Voilà, bonjour tout le monde, bonjour chers internautes, vous qui nous suivez sur Congo Source Télévision, c'est bien moi le vôtre Kevin Mohamed Saidi, ça a toujours été un réel plaisir pour moi de vous savoir tellement nombreux qui nous suivent en ce net moment. Merci à nos fidèles partenaires, merci à Masolo et à Banakin, merci aussi à Réseau Sans Fil et pourquoi pas dire aussi un grand merci à Gilles News des Stars Congolais et sans oublier Bouzo Baya Congo, on est à ma page Oyo et sur Moussala Oto Salaka déjà, je vous dis un grand merci et merci plus particulièrement à notre boss, notre patron qui est Jérès Mboni depuis les ISA et Nabo s'en a raté, Romeo Mouchani Tozana Elona Plateau et pourquoi pas Rolo Balisusu, merci à mon sponsor Vodi Kabwiku et Nabo s'en a raté, les vieux Roda Cisco na London, bandeko baza ebele basolaka mosala oyo vraiment na début ya émission nalingaka mpena kodédicace mingi te parce que esengaka tokota na be émission pour que toyeba nde kokulturaka masolo oyo esalaka vraiment plaisir ya trop. Déjà comme actualité toza lelo tokosola plus makambo etali Karine Mokonzi, pas seulement Karine mais eza baactualité eza ebele eza dominé na internet, mais plus tokobanda wana pour que tokende ba point de chute nde tomesa toujours na batise diverses nde tomélangeaka nyonso na kati wana. Déjà nalobi merci na baabonné to mpe bandeko nyonso bazolanda mpena mosala tozosala oyo de presse, surtout bandeko bazokomelaka biso à tout moment, ça nous fait vraiment plaisir ya komonaka ke non boza wana mpona kosoutenir biso malgré, malgré, mais quand même vous êtes là et bozo se manifester à 100%. Vraiment je suis là avec mon invité, naza na invité moko spécial nabengaka ye Majita, la reine de l'internet, benga bakisele couronne ya Bandal, Manick de John de tozana elo na plateau, tokosola na plus concernant l'actualité, je crois na besaki moi balance déjà awa, ya maso tokosola awa. Déjà pour ne pas monopoliser ma parole, tozana Robio Mouchani, ne peut soko oza même langage nanga, nazwa invité nanga, la reine de l'internet. Bonjour Manick. Bonjour Kevin. Bonne santé. Santé ça va, mais yebika elanga eyaka na mo ba grippe, mo ba nini, oka voix eza bien te, changement climatique. Yebika nini esalaka yango nasengi Nzambe merci mpona souffle de vie ya ofele oyo nasaleli ate forte a renouveler songolu na ye na bomoi na nga na famille na nga oyo to mérité te. Donc merci éternel des armées. Donc merci à vous tous oyo bolanda ngai oyo nakokotela bandako na bino, hein? Donc commentez, likez, aimez. Et puis nazoba toza na Vodacom off the best ya Babia. Donc bokomaka Babia. So olingi omona bokoma Babia, koma Prince te. Na eloko ezo compliquer bino yango wana. Ko, avant mona ye na off the best, so okomi Prince Babia aobima te. Faut komaka Babia. Donc Babia, voilà. Anomalie eno par rapport à Hein? Anomalie ya komi Prince azobima te, ezobimaka na Babia. Et parce que comment comment il Prince te? Akomaki kaka Babia. Donc so okomi Babia, okoti na Facebook na yo, okomi off the best concours, okomi Babia, o aimer, o commenter. Et ça biso bien azalaki premier akomi deuxième. Ba misusu baoyiba, bazo booster, mais biso tozosalela na bosolo, biso tozotalela l'éternel des armées. Babi ata mopepe yango ye ndenge nini, soki Nzambe abizalaka juste, je combattrai pour toi. Donc nazosenga ba j'aime na bino na ba commentaire na bino, et ça biso bien makasi. Tango numéro de vote ebima, topesa bino numéro wana mwana na bino. Donc bana Njili, bana Masina, bana ya Kisenso, bana partout côté kuna nde papa na ya kolela. Donc wana mwana shoko mwana na bino, hein, c'est le moment yango oyo ya kolakisa ye bolingo, hein, le Dieu des orphelins. Arataka te. Donc naosa vraiment na ngai aza na besoin na bino. Ngai neti bato mosusu te, ngai naa na besoin na bino mpo lelo, mpo nakóma mage lelo, bino nde bosungi nga, bino nde botomboli nga ntina trône, mpo lelo nakóma la reine de l'internet. Nazala toujours na bino. Bon, nga mpe nde mowumbu na bino, esclave na bino. Voilà. Manick de John, parlons un peu de la gratitude, parce que je crois que moko lobi que non, faut pas soutenir moi. Il y a pas seulement bato nyonso otangi to bakomi nyonso otangi wana, mais j'ai senti, parce que nga moko pe nazalaki parmi bato balaikaki, parmi bato bakommentaki babaka le Dieu des orphelins n'échoue jamais. Namonaki baken Piena, bafrank Stemai, presque tout le monde oyo bazalaka na internet lobi basoutenir Prince Babia. Déjà, mpona gratitude, okoloba nini mpona bandeko nyonso? Bon, voilà, Prince, c'est un enfant oyo nga naza na éducation napesa bana: les choses de grand ne concernent pas les enfants. Donc nga tana na problème na yo, Kevin. Prince ososo bien so otindi ya okende, po ezali oyo nga naloba na ye keno makambo ya mikolo etalaka bana mike te. La preuve aneke nga na banda oswana na Karine, mais Prince akendaka na ndako ya Karine, atikala non bien na ye. Sikoyo ata na swani na bafrank, ata na swani na banete, ye etalaki te, po ezali éducation napesa ye. Donc aza aimé na bato, bato balingaki ye mingi. Ozomona ba DJ Abdul baza wana, ba José Hendrix, toza na besoin na bino, surtout mpa mpona coach na olinga mingimingi José Hendrix, mpo ye pa gagnant of the best. Donc voilà quoi. Voilà. Majita, Manick de John, la reine de l'internet. Je crois que tu as bien lisolo na biso. Et ça, là, on a plaisir comme on est en forme. Surtout Kitoko Makasi, ça, là, on a vraiment plaisir à trop. Vraiment. Manick de John, lelo yo, sur plutôt le bateau, on a moi, si en arrière, je crois, on a fait tellement des émissions oyo plus obandaki kodouter na zemi ya Karine Mokonzi. Yaki zemi oyo pas seulement yo, mais bandeko ebele bandaki kodouter nango. Oyo il faut toloba, tomarché bamo te. Mais lelo oyo Karine auti organiser baby shower oyo ezalaki le 4 awa, le 4 juin, oyo esangisi bandeko ebele, ba Saint Marc Tabu, babibi Kapinga, bayabe, bato ebele basangani mpo bazela mwana bébé Arieta ya. Nayebi te, yo omonaki no journée wana elekaki no ndeni mpona fête wana? So otali na baémission nango bien, ntango ze makambo zemi ya Karine eyaki, naloba ozala clair na bando. Karine soki aza na zemi, eza mokie ya monene ndenge alakisi biso na sale te. Donc ndima na ozemi? Oh, nalobaka soki eza soki aza na zemi, eza mokie, mais zemi ya monene wana atie, alati butu. La preuve ane ke j'ai raison, na minute oyo naza na zemi ya ba 7 mois, mais so tocompte sikoyo banda bala ye, mais na minute oyo baza boti déjà. Oyebi, il y avait un mensonge, akokosa bato. Pourquoi? Pourquoi akosa ye liboso? Po ani ngai nayebi ke naa na zemi na ngai, na otya butu po ani? Dans notre AliExpress. Na mobali na ye ke naa na zemi ya monene, ebalanga mpo na minute oyo. Soki ezalaki zemi wana, zemi oyo atiela ye biso, soki ezalaki yango, mais asa boti yanga na mama moboti, ngai na ekomba te. Ngo okosanga na mambo ya obota te, ngai na ekomba te. Nabaki so aza na zemi, eza moke. So aza na zemi, eza ba 3 mois, ba 4 mois. La preuve aneke ekokisi. Lelo 7 mois. Akozala bazemi ba 7 mois ko, azokende déjà na pembeni ya accouchement, parce que alembi, elongi na ye ebebi. Confirme, elongi ebebi. Ben oui, aza na zemi, aza na zemi. Karine aza na zemi, aza na zemi komi ya terme. Elakisi ke ntango atiaka na kati ya salle ya libala, atiaka biloko, aka na zemi ya mokie. Ça fait combien de temps depuis asali mariage? Ba 3 mois déjà. Kasi so azalaki na zemi ya 3 mois, plus 3 mois, ça fait combien? 6 mois, plus 1 mois, ça fait combien? 7 mois. Ça tombe juste. Nga aza intellectuel, nazo nga na mama moboti, nga aboti, nga aboti na 14 ans. Yaya, j'ai l'expérience. So nazalaki oke okobota babi, azalaka mpe ya moboti, mais naa na bana ata ba 13. Yo mondo olinga te? Na olinga te. Et puis il n'était pas tout le temps sur place, il bougeait tout le temps, tu vois. Azalaki tout le temps en voyage. Quartier la te ezalaka orchestre mo baningana trop. Voilà. Mais Manick de John, lelo oyo nayebi te, yo mpe oso okotisa mbilinga mbilinga, parce que na moi dia ntango baby shower esalami, bandeko basali balive, bandeko mosusu baloba azalaka na tatouage na mokongo awa. So comment c'est possible, jour kaka ya fête oyo nde tatouage elimwe? Oningi ozolata eloko moko ozozala kaka na mokongo be, soit eloko moko ezobalana na couleur ya nzoto. Babi AliExpress mpe ezalaka, soki olati yango ebalana na couleur ya nzoto, ndenge eza zema lokuta kaka. Non, c'est pas vrai. Ana zemi, mabele ne ezolakisaka ya na zemi, elongi ne ezolakisaka ya na Bandakalaka tolo. Te, eza mpona tolo kutu te. Elongi na ye ebebi, makolo na ebebi, eh. Mais bato baremarkaki nde likambo ya tattoo. Ndeni tattoo eza te? Bon, ya omona mpena aza na masque de vieillesse e na bata masque de vieillesse mpona misala, ana masque de grossesse, aza mpa na masque de grossesse. Est-ce que na ba, ba 7 mois, na bino boza ba maman boboti biso, na ba 7 mois déjà, euh, mwasi akobimisa boto Karine abimisa. Azotia ba poudre te. Azotia ba make-up te. Aza omona Karine sans maquillage na ozala te mabe te. Tala ba vidéo na ye na Facebook na ye sans maquillage. Ozala mabe, miso ovimba, miso noir. Non, aza pe na masque de grossesse. Pour dire que Karine n'est pas enceinte, c'est pas vrai. Elle est enceinte. Et puis ça commis en terme. Tiko boyo baza nzembo tako yiba mwana. Abi mère porteuse azali Sarah to la confirmer bato lobi. Abi que non azoluka mère porteuse ba chinois ba fingi na ndenga muke te. Sarah to la bilobela. Karine ana zemi. Azali? Ana zemi. Wana moto a convaincre nga te. Je mettrai ma main au feu. Karine est enceinte. Aza na ba signe tout mwasi azemi azala nango. Na ete Sarah to aza miso okufa. Karine ana masque de grossesse makasi bongo. Karine aza seke Sarah to la yebi Karine te. Karine azala bongo te. Yo na Karine omoyi Karine aza E aza na zemi ana ngo. Toko changer histoire te. Tofandi na ofandi na lobela Karine. Ah ouais. Manick de John, je crois yo moko osengi to changer histoire. Bon, balobaka l'invité doit être à l'aise, il faut ozala pena kimia. Manick de John lelo ça fait tellement na, pas vraiment de mois parce que ça il y a quelques semaines awa oyo toti ko assister na lisolo moko bandeko ebele bazwaki yango fausse et misusu bazwaki yango vrai dans le sens que oyo ezalaki lokola affrontement entre Fally Ipupa na Emeli Alias parce que jusque là bato banzelaka vidéo mais vidéo ebima te ezosala baduti ezoplane baduti lelo na makambo oyo mais là banote vocale moko eti kozala fuite et moto abimisi yango Charlie Prince comme quoi Coco Dilasso azo expliquer bato ndenge agressaki Emeli Alias. Je crois na te soki tokozongisa note vocale yango to toloba kaka na monoko mbala moko nayebi te. Te baotia yango na montage mais pour moi je vais dire que non c'est pas Coco. C'est pas dit. Comment ça? C'est pas opéra. Wana eza ya opéra te nga asola na opéra. Mayaya ofute. Wana eza ya opéra te. Opéra alobaka bongo te na ba terme wana te opéra a cultiver. Koko Dilaso azalaka cultivé. Vraiment bato babela na barre Koko Dilaso alobaka yango te. Mpo kaka ye kochange batelefone oyo na ba WhatsApp kose kosefface hein. Na ngai nayokisa yo ba voice na sola na Dilaso. Dilaso asololaka intello. Ba vraiment wana Dilaso alobaka yango te. Ba vraiment nde oyo nayoki na eza mensonge eza montage. En tout cas luka eloko mosusu wana voix Dilaso te. Dilaso alobaka na voix mokie. Ti azoloba ke Fally atindi nga na bete azotuna nga mona gaze. Ta lokuta lokuta. Nani sikoyo azwaki temps ya kosolola yango? Ye azwi voice wapi? Po voice ya ndenge wana ta Dilaso so aza moto mayele akosala yango te parce que ayebi kende ko incriminer ye. Soki ye ba enregistrer na appel. Eza lokuta. Eza lokuta. Donc, donc ka bango moto akoba bazwa yango. Omoni ce gars là c'est quelqu'un qui ment beaucoup. Tellement linga Fally mo boye. Nga linga tanga komona ete garçon Charlie Prince. Wana eh. Ozaka pembe. Akosaka makasi. Au lieu asokipa na makambo ya badila so bani afuta chaînette ya mwana bato mwana bato atikala na défaut. Mwana babambaka nzete na mwasi na ye. Ti lelo afuta chaînette te. Futa chaînette na ya mwana bato. Na escroka na eloko moko ofanda no pe à l'aise. Émission eleka ofanda na mokolo otambolaka na yo pe. Mais mwana bato atikala na défaut alobaka sous bien te. Po bobamba ye nzete eboka yo na mwasi na yo. Mais lelo oyo ozokota makambo etali yo te mais oyo mikumba na yo moko okiti yango nanu te. Eza nanu na mapeka. Mais ozobakisa mikumba baninga ba flatteur. Wana po olakisaka Ferre olingi Ferre mingi. Bosala na promotion ya banzembo na bino ti ole bolobaka kama mabala. Nga kama bino bato boza tout autour ya misa c'est bande de flatteurs. Boza kaka wana mpona koloba ba n'importe quoi ba mensonge. Dilaso alobaka bongo te. Ya lokuta. Une histoire Moi Dilaso a tellement mayele à cause ayebi ke ba trika bato ayebi ke ba enregistra bato ayebi ke omoni ba biloko wana na F victime ekota te. Yo mo moto F victime c'est pas publié. Tozwa felo a felo. Artiste jeune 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 artiste moi toza na effectivement bato publier. Oh. Kabuya pe ba publiaka ye. Tanga alongwa F victime. Mais felo aza na kati. Ah, yaya tozoloba na ndenge ya neti Dilaso mpenza azalaka pembeni na Fally asentir ya Fally. Eh, yaya mpo ozwa ye na biloko wana ya mpasi. Ba consigne epesamaka ya makasi. Baka très prudent bayebi ke eloko moko osala ebebisa réputation ya Aigle. Non bango bazali kaka na souci video moko ebima mpo bamema Fally na parquet. Tu vois? Donc voilà quoi. Alors euh, Dilaso alobaka bongo te luka eloko mosusu. Ngai alingaka garçon wana ya, ya pembe. Wana nani? Garçon wana ozotanga koma koma Charlie Prince. Eh, asokipe na mwana ya bato. Babamba mwana bato nzete eboka, ozwa chaînette na bango ya 800 $ ofuta yango te, eloko te eleka. Mwana wana uta okutana manike tosala émission, natali kaka ndenge akoma koma neti kizengi fiango. Obebisa mwana ya bato, babamba ye nzete eboka, kota koma abima motu ebeba ye, mwana kitoko ndenge wana, mais otambolaka na mais tu es le premier ya oloba makambo ya bato, mais yo moko oza na baproblème sérieux, gigolo. Oh. Zongisa na chaînette ya mwana bato, zongisa chaînette ya mwana bato. Ala gigolo. Mais oui, basi moto basalelaka ye. Zongisa chaînette ya mwana bato, kende ofuta yango po te olakisa mpena tu es un vrai homme. Futa chaînette ya mwana wana, po akoma koloba neti zobazoba likolo eloko na ye moko. Okosali na bolingo ya lokuta, mwasi na apota, bamba ye nzete, akima, oprotéger ye, mais zongisa ata chaînette na bango. Ti lelo ofuta yango te, mais tu es là le premier à dire les histoires des autres. Bato ya bongo baza koavancer humanité te, baza koavancer société te, mpo a garçon moko mpe a garçon te, mais a mokolo mpe a mokolo makasi, a mokolo te na ye te, na biso ya mokolo na nga. Charlie Prince. A mokolo na nga ya ozobomba ye na sa tioko, a mokolo makasi, a mokolo, a mokolo. Charlie Prince, nga na okokisa 45 ans, Charlie Prince akozala na ba 48 ans, aoke ba Charlie Prince mpe ba 50 ans. Ouais, a mokolo. Nga na osepela ofuta na chaînette ya mwana wana avant de parler des autres. Arrête kolinga te obimaka yo moto avant oloba oyebi motu so avant oloba makambo bato, il faut yo muna ozala bien. Mwana wana akoma zoba. Mobali nini ozwa mwasi asusu, mwasi ya ndenge wana susu oyoka ye maa te? Okontinue mpe koloba na yo na te, boleka nde opia yanga kanda. So natali mwana na ndenge akoma, ndenge opesa ngai kanda oyo, pourquoi apesa yanga kanda? Mpo na prévenir mwana na awa. Oyebisaka ye avant? Naloba na eklanga, baza bagenre ya basi oyo alingaka, parce que banda obima mpe na petit na oyo na otanga nanga komona ye te, oza bagenre ya basi oyo alingaka seke yo ya makangu na ye, mais keba ye, même papier hygiénique nde mwasi moto asombelaka ye. Tosote question mosusu, po ye mpena apesaka nga kanda. Ça c'est moi, apesi nga pasi. Oyoka mpasi ya mwana wana, mwasi babamba ye nzete liboka, kota koma bima bien te. Oye mpasi nini mama mwana wana ayokaka? Mais ntango oya kolobaka makambo ya bato, ose sentaka gêné te ya na oyo ofinga pamba, nasi naboyi bainjure. Parti moko amarteler plus abi on dirait Dikapa ngai ayiba Kofi Olomide beza, ayibe makambo Kofi alinga bomaka actualité mama mile, nayebi te. Kofi Olomide na Fally baa papa na mwana. Étoile kuta ya bezi te, ya ridicule, parce que nga moko mpe basalinga étoile. Moko mpe malingi dejo ni étoile. Nana étoile nalakisa. Ya montage? Ya montage te, étoile mpenza bato na États-Unis kuna bafuti. Akisa to mo. Nana étoile, basalelaka nga étoile te, bafan nanga États-Unis basalelanga étoile, batindeli nga étoile wana. Eza eloko ya ridicule. Jésus Christ de Nazareth nati. Bainternet bolanda biso, Manique de John alakisa étoile oyo basalelaki mpe ye, bafan na ye na États-Unis basaleli Manique de John étoile 2 heures du temps kaka nde basaleli ye mpe yo. Ofu ba oui, yango étoile yango. Étoile yango ya Manique de John, zumele biso Romeo. Étoile yango. Otia na fond d'écran. Bafuta so 5 $, ofuti. Eza boulevard de touriste, eza boulevard d'Hollywood te, eza boulevard de touriste, parce que nga nayebi étoile ya baMichael Jackson ezalaka bleu. Jiji moto alakisaka ngango kama na mwanza na États-Unis, ntango akanga photo place wana, atindelanga mpo kaka photo yango. Jiji mpe moyen mpe olakisa mpe elongi te. Jiji aza homme politique mo, olakisa akanga photo place wana, o place batia baCassius Clay banini. So oza américain te, bakotia oyo étoile ya bongo te, baotya te mpo bavotela yango. Oui, bavotela yango. Oh, ezalaka bleu mpe étoile yango ezalaka rose te. Ezalaka nango besku to Fally akotelema nango. Te, ezalaki eloko te, ezalaki ku ridicule ndenge abenga bajournaliste azoka. Bon, ye mpe ayebaka te, mais grand prêtre lokola ye koyeba te makambo wana eza bien te. Basimisaka ye nde touche, babeta ye mama na touche, mama na touche, mama na touche. Voilà. Manique de John, on change de sujet. Lelo yo, depuis expulsion na loba bongo, depuis refoulement ya pasteur Lité ya Kanda, on dirait ti lelo cour ezoleka te. Nayebi ke non, yo na Kisinjora réconciliation esalama devant Willy Musheni. Et namonaki mpe Lité ya Kanda devant Willy Musheni, ayebi aza so na problème na yo te, alimbisi yo. Po bapesi ye mbongo, ye olimbisanga nani? Ye alimbisanga te mpo biso olimbisi te. Limbisi te. Ah, boyoka sango, bozela. Aomotama wana ken mpe na place nyonso baolukanga basengaka pardon. Boyoka sango ya ye ozwanga te. Na olakisa yo na olakisa nga na olakisa ke non bafinga mutu te. Nga na finga yo te, yo finga mboka na nga. Mais lokola yo ozalaki na poso bunda, il faut bunda. Yo signé kaka bitumba. Eh. C'est que yo yebi nga bien te. Toza mokoto okutana na ye. Esalaka na ndenge ntango oyokaka ke non, bon, tobi tokotolere makambo nyonso aloba, mais ntango akomaka na niveau koloba ye non, Manick de John aza ndumba, malgré comédie, malgré nyonso, mais esalaka eloko te mpona ndumba te. Eloko nasala te na vie nanga ezaki ndumba na moyibi, kindumba, moyibi, nasala yango te. Nga naza mwana musulman. Kindumba na moyibi na tofinga ndumba, elobela yango eloko te. Mwasi ya ndumba kovanda mobali 18 ans te. Sikoyo na banda osala kindumba ngo eyani ntango quartier la te, ezalaka ye kuta azalaka te, azalaka na kisenso kuna. Njili. Ata awuti masina, ye moko nde aoyeba. Siforco. Ah, ye moko nde yo nde oyebi, obakisa kaka. Toloba par rapport à bisiko toyebi abimela. Eh. Wana eza batrouble, bafièvre mondo nde aza nazoyeba so eloko osala te. Bato na nga azwi tonga to ndenge. Eh, taka akomi neti liboma, bato bakokomante babi ofu eyaya oganga ndenge wana. Baémission oganga totika yango mo te. Okama kunga asala baémission oganga, mena oloba na se osala AVC. Mais oui, osala AVC. Avec le temps, le corps n'aime plus d'autres choses. Neti petite nanga fandi boye, soki abi aganga ya normal, amwa moke, mais nga te, nga te na osala AVC oga nabeto mbata mama. Ok, eh, pardon, ntakomi lokola liboma bon. Ensemble Willy Musheni abi ke no yo na ye réconciliation mpe nabengi bino mbani bofanda na kisi njo. Yango ekomi nini yango to réconcilier heure nyonso? Olingi na osu te. Willy Musheni na pape. Mais patron asolisaki bino. Aza patron, a patron avie na ngai, nalingaki trop, nakozala wana te mpona kobimisa mbongo na ye na baréconciliation heure nyonso. Ngai njour ezalaki mbongo te. Ngai njour ayebi biso banda bomwana, ebongo abenga na liteyaka na po tusani. Na ndenge alingi makelele te, bobongisa kimi ezala. Il faut babete nano. So babeti motema ekiti, osambelaka John, osambela. Jésus ye moko kuta akota na temple na nzete, abeti bango. Mani de John, toclôturer awa sujet ya suka. Lelo oyo namonaki chanson moko wana. Bon, eza chanson bandeko bebe baosepela nango na diaspora, mais mpo na bana na biso, mpo na bandeko na biso, surtout mwa jeunesse oyo tolobaka keno ezalaka avenir ya lobi ya mboka. Kisi Nzor azoyemba bolingo, Kisi Nzor azoyemba mama pengwi, bolingo yaka makasi na so ya mwasi, babiloko moko ya bongo. Éviter kipede. Mais oui, aza koéviter yango. Bolingo yaka makasi na so ya mwasi, bato baembrasaka mibali, kasi bato bazoyemba mbeto, bazoningisa masoko wana, bokipe bango te. Kisi nzor ayembi mama pengwi, loba nanga eloni eza insanité eza na mama pengwi. Elenge ya mbanga eyaka na so ya mwasi. Soki oza koembrasser mwasi, elenge eyaka mpo so ya mwasi ezalaka bien. Mosiko eloko ya mabe alobi mpena wana, oyo ya minene oyo basala bazosala awa, oyo ya minene oyo tianga zemi, tianga zemi, ese ya normal. Yo kohonorer so omoni Prince Babe oyemba. Mais ya normal, ya normal, baolakisa bato tendresse, baolakisa bato bolingo. Challenge osala, bato baolia na mbanga et tout comme ça, bato baosambrasana, eza malamu. Ya bazotia kutu porno na telefone, bana na biso baotala yango. Ebongo siko oyo wana kutu ya nango eloko te, bato baopesa na bise ese balia novelas, batiaka yango aire nyonso novelas. Normalement biso banoir tokotaka surtout banovelas ya baturki wana, tokotala yango te parce que tomona jamais noir moko na film na bango, mais totalaka bango. Baraciste. Balingaka banoir te. Ta na bafilm yango banoir ayalaka te. Yaya, napesi mbote na Kadi Mvwama, motema ya Ken Muyamba, balobi chez Jonga tolia tomela Mena Swamba, salela baproduit ya Mena. Merci na yo Kevin. En tout cas, on est ensemble. Babi, aimer, commenter of the best, hein? Vodacom, baabonné na bino nyonso, mbote na bino. Baabonné ya Manini John Tokos, bon début de la semaine na bino. Joli Mayala, madame bomoko bandal, napesi bino mbote, hein? Goreti Luvuezo, mami Erogal, baza na réunion le Le 28 juin na France, Erogal, Erogal, mutualité Erogal baa na réunion na France. Donc bato nyonso bakanga yango, bana Poto, bana bato ya France, Erogal ya Poto baa na réunion na France. Donc botonda wana, bana Erogal, bocommenter, bo aimer mwana bino. Merci beaucoup, Alain Giga. Napesi yo bambote ebele. Silva Diasona, mambote no, merci. Voilà, c'était là Manick de John, Majita, la reine de l'internet. Je crois monsieur Esili, bandeko bazalaki balandi biso basepeli vraiment ya komona. Ezosala mpasi tomona lelo ya Chuke, Bokechu wayambo azolela motema na ngai ezoki. Motema na ngai ezoki. Ya Chuke azolela motema na ngai, nani azokisi noko? Motema ya noko ezoki. Pardon, bosola na noko noko motema ezoka te. Motema ezoki. Déjà ezosala vraiment plaisir ya trop te komona bamakambo lelo na kati ya milieu internet. Au moins lelo toconfirme que non, Karine Mokonzi aza na zemi, parce que Manick déjà na confirmé Karine azalaka na zemi. Karine aza na zemi, aconfirme biso na bamois, 7 mois. Donc oyo eza makambo ya sika oyo lelo na internet. Déjà, je vous dis un grand merci. Merci à Romeo Muchani oyo azalaki na biso lelo derrière caméra, et merci na bandeko nyonso bazo continuer kosoutenir mosala oyo. Déjà, je vous dis un grand merci, et merci aussi à notre boss, notre patron Jérès Mboni depuis les ISA, et merci aussi à Vodi Kaboui Kunabo na raté le vieux Marley Matumona, Maison Lili na kati ya Belgique, et na bosani pete na kati plutôt ya London, et na bosani te ma sœur Irène Mwanza, et sans oublier bandeko nyonso baosunga biso mosala oyo ekende liboso. Pour ne pas citer bakombo ya bato nyonso awa, boza tellement ebele oyo nakoki kotanga kombo te. Je crois tosala toujours mosala wana bien. Merci aussi à notre cordon Hervé Kabamba, le cordon des cordons, le cordon responsable, Hervé Kabamba. Je vous dis un grand merci, et merci à mon vieux Dachumba Nzete, le papa na Melina, et le vieux Jojo Ngonda Imen, bonjour humble, la taille avantagée. Merci Nayo et merci na bandeko nyonso. Et tout le monde avec un nouveau numéro. D'ici là, portez-vous bien. Bye bye.